te avana na motema na ngai ovanda lokola kololo pango ozokonza ndenge olingi nzamba kobetela maboko eza yo mwana mpate kumama nanu Yesu Yahweh Yahweh kumama Yesu Yahweh Yahweh ayembeli yo nzemba motema Yesu Yahweh Yahweh mama mama Yahweh Yahweh ayembeli yo nzemba motema Yahweh Yahweh mama Yahweh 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 obelanche de ovaya ero nana bunjata bitumba quartier te avama papa bikolo apotata kobota izaka te na mituni samba bakoko komoni nyonso monela ngai benanga na kombo ngai kona rejene kombo yango kumama nanu Yesu Yahweh Yahweh kumama mama Yahweh Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh
Mama,
Exactement tout comme Banzambe. Tomé l'homme sangisi sur la carte na Wissika, et ça dit ouais papa la biso Jackson Mumba. Papa azala qui en vie. Nako zala na ina mokili. Azaki na mission zamba pesa ki. Mission zamba pesa ki papa akokisi yango. Yango zambe a bengiye azu molimo pe nzoto ezonga na mabele. Amen. Bible lobi moto akotami na mwasi bomo inaye za mukuse. Mutu nyonso abotami na mwasi. Ezala président, ezala pasteur, ezala papa, maman, gouverneur, préfet, maire. Lokola to botami na mwasi iloba nzambe lobi mikolo na biso na mokili eza mukuse. Et tant mikolo na biso comme mukuse, Bible lobi mutu wana à un moment donné abotami. Na tango moka koli pe iloba nzambe lobi a disparaître bakati lokola nde bakata na nzete. Alléluia. Alors c'est comme ça que liwa eza lokola mbeli o ezokata mutu na mokili. Eza lokola épée o nzamba tie po ekata mutu a disparaître na sena mabele. Mais ebongi biso to baketa mutu so fe na mokili. Mikolo na biso eza mukuse. Nzamba pesi biso mikolo muke. Nzamba pesi biso tango muke to za na mokili. Mais na tango muke o nzamba pesi biso eza tango o biso toyeba ke mukolo moko toko kufaka ndenge papa Jackson a kufi. Papa zaki na ba projet. Papa banda okanisa lobi asala pe makamususu. Mais subitement nzambe azupema nzoto ezonga na mabele pema ekepa mukolo nango. Alors raison pour laquelle biso to bengami to vivre na sagesse pe intelligence. Amen. Na koloba makambo belete. Elomoka na webisa yo. Mabele o tozoni ata. Yangonde eza ndaku na biso ya suka. Mabele o tozoni ata.
mabele o tozo kwa ke la soyi mabele o tozo sala nyonso mais même mabele o wana lobi ekokoma ndako na biso asuka mabele lobi ekokoma demeure ya mutu nyonso asuka raison pour laquelle nzamba talisaka biso ke touta na mabele pe tokozonga na mabele eloko touta na mabele tokozonga na mabele elingi koloba nini nzamba alingi atalisa biso ke eza na ntina te ntango tozala mokili tosala fiere eza na ntina te ntango na mokili tozala baorgueille eza na ntina te ntango tozala mokili tomimona ke toza supérieur ya baninga parce que biso nyonso tokosuka na mabele mutu moko kopumba kende likolo aza te ezala mutu aza mayele ezala mutu azangi mayele ezala mutu aza na bozwi ezala mutu azangi bozwi biso nyonso ndako asuka eza mabele kifini kwa suka eza mabele raison pour laquelle tangu ke nzambe apesi biso eza tangu o biso tovive na bolingo eza tangu tovive na bakonflit te eza tangu tovive na orgueil te eza tangu toyina batu te mais eza tangu tolinga batu toyokana na batu mpo mokolo liwa na yo oyebi te mokolo nzambe akobenga yo oyebi te mais soki yo okufi na bakonflit okufi na batu okanga na mitema osolisaka bango te osuka wapi soki okufi na orgueil osuka wapi l'homme né de la femme bible lobi mikolo na ye eza muke il ne akoli mpe bakati ye papa Jackson abotamaki akoli mpe maloba nzambe lelo ekokisami atiki biso akei e biso mpe oyo totikali liwa papa Jackson eza l'interprétation mpona biso interpele conscience na biso ndenge papa akufi ndenge moko mpe lobi nga na kokufa ndenge papa atiki mokili nde monga mpe na kotika mokili mais nzambe apesa biso mwana yesu kristo afin ke biso nyonso tondimela yesu kristo même soki nzoto ekufi ezongi na mabele mais mokolo moko ozala na vie éternelle nzambe apambola biso na kombo na yesu kristo amen tobondeli na kombo na yesu kristo yawe nzambe topesi yo lokumu na kombo na yesu kristo ya nazareth kolo merci parce que opesaki biso papa Jackson nzambe sepelisi yo na ntango oyo ozwa pema nzoto ezonga na mabele kolo toyei kobondela yo parce que ekomami soki obateli mboka te wakobatela na pamba soki otongi mboka te wakotonga na pamba nzambe batela libota nyonso papa Jackson atiki batela mama batela bana batela bakoko batela bandeko na ye nyonso oyo batikali na se na moi yo batela bango yawe nzambe otonga mitema na bango otonga père de gloire bolingo na kati na libota na kombo na yesu kristo ya nazareth tika ngolu na yo nzambe ezala na bomoi ya ndeko moko na moko baoyo nyonso baye na kati na wesika nzambe odeverse grâce na yoka bomoi na bango tika terre de gloire osunga enfin que papa Jackson nzambe akundama na kimia parce que yo lobi napesi bino kimia lokwa mokili kopesa bino te kimia na yo nzambe epesamela mama na biso kimia epesamela bandeko na biso kimia epesamela nzambe libota mobimba na kombo na yesu kristo ya nazareth nzambe oza mosungi ya solo osunga bana papa Jackson atiki osunga bakoko na ye osunga mwasi ne mpe libota mobimba na kombo na yesu kristo waza likolo mpe mobikisi na biso amen nzambe apambola biso na kombo Yeah.
Isa bobo ina yo Yesu Mwana kaza me Nakoko kateko kuta Kona yo Nakoko titaka yuko yula Niyo wabana yo Nakoko titaka yuko Mwana pasiko Sela